Bosolo Politique officielle sur terrain, tozali na Kinshasa, précisément na place Golgotha, place Golgotha. Mpona moto nyonso asala na fonction publique na République démocratique du Congo, en général, principalement na Kinshasa, ayebi ete sikoyo ezali lokola temple ya bafonctionnaire nyonso ya mboka na biso. Mpo na nini toye awa? Toye awa mpo tomeka kotuna bafonctionnaire likambo oyo ya retenue ya 15 baza kokata na basalaire na bango. Bayambi yango ndenge nini? Est ce que retenue wana ya 15, avant bakata bango, bazalaki batenaki bango informé, ou encore lelo koretenir 15 na basalaire na bango etungisi bavie na bango te? Yango wana Bosolo na Politique, Trésor Kalafai elongo na Rouble Bamba, na coordination Israel Mutombo, Prese Muyoko na mayele ya suka, tokomi awa na esika oyo, place Golgotha. Tokomeka kotuna bandeko na biso bafonctionnaire si réellement cette histoire ya retenue à 15, bayambi yango ndenge nini. Na communication, il y a un principe: le silence est une communication, un regard méprisant est une communication. Pourquoi je dis ça? Parce que Bacongolais baa makasi na kosala revendication, mais lorsqu'on leur pose des questions sur ce qui se passe na makambo mboka na bango, mingi barépondaka te. Ntango kaka tofungoli bacaméra, bato nyonso bazali pembeni na biso bakimi. Yango wana natie insise wana. Mais problème bamba, tokomeka kotambola, totuna bandeko soki bayambi décision wana ya gouvernement ndenge nini, ya retenue ya 15. Ko bonjour. Bonjour. Ozali fonctionnaire ya l'État. Tokuti yo awa na place Golgotha précisément. Toki toyeba, na l'État osalaka pratiquement na direction nini? Naza na première direction, na division intendance. Ok, papa Nico, na mois de janvier oso ofutami? Oui, tosi tofutami. Yo ofutamaka na banque nini, papa Nico? BCDC. Est ce que ntango okende koretirer mbongo na yo na BCDC, oconstataki ke baretrait, plutôt retenue ya 15 na salaire na yo esalami? Esalami. Esalami? Esalami. Bon, toyebi ke salaire ezalaka secret. Mo totuna te combien otouchaka, combien baretenir. Totuna, avant baretenir yo 15 wana, bainformaki bino en avance? Non plus. Bainformaki bino te? Non, tobanda oyoka ke bakokata 15. Banda oyoka nungunungu. Nungunungu, voilà, 15. Mais communication moko officielle esalamaki te? Toyoki yango nini. Bon, bakati déjà 15. Qu'est ce que vous reprochez na likambo oyo? Parce que oyebi ke taxe esengi moto nyonso afuta yango. Effectivement. Wana oza d'accord ke taxe, moto nyonso afuta yango? Efutama. Na retenue ya 15 oyo, socialement, na vie na yo, na vie ya libota, na vie na yo lokola moboti, ebouge mpenza baprévision na yo, ebouge bacalcul na yo makasi? Effectivement, ebouge bamakambo na ngai nyonso subitement comme ça. Ndenge na préparaki eza lisusu yango te. Eza kilo makasi. Ekomi mpasi. Sikoyo oza koreproche na bakonzi nini? Manque ya information, bacommunikaki malamu te? Oza koreproche na bango nini? To ya 15 eleki ebele, bangai basala yango ntango mosusu 3, 5? Ou encore oza koreproche na bango ke bino bokoki kofuta yango te, bakonzi bango moko bafuta yango? Oza koreproche na bango nini? Non, il fallait pas tokende na 15 wana. Tolingi tokende nanu na 5, 5. Donc bokende graduellement. Graduellement. Mais bango basali yango mbala moko, donc eza mpasi. En plus de ça, information ezalaki te. Ok, donc manque ya information. Na procédure, bongai ekende graduellement. Oui. Merci, papa Nico, merci na ndenge opesi biso temps oyo orépondre na mituna na biso. Merci, bonne journée. Merci, merci. Toluka mama. Komonaka papa na clé. Papa na clé, tokuti yo na fonction publique. Toyeba eloko ya liboso, ozali fonctionnaire à l'État congolais? Eza bafonctionnaire, mais nde tomoni chose drôle, eloko nyonso olingi osala, il faut baavertir baninga avant ke eloko tozosala na sanza te eza mpona boye, mpona boye. Me bango bakati biso mbongo brusquement. Tozotangisa bana bainstitut supérieur, tozwaka transport te, obie toza na bus te, surtout na ministère na biso ya fonction. Bino ya fonction publique, bus eza te, transport mpe batiaka te na salaire na bino batiaka? Eloko moko te, loyer te, nini te, eloko moko te, ou bien soins médicaux, ou bien nini, toyebi te. Na bango bakonzi lokola baministre, badéputé, banani, soki bakati bango mpe mbongo, bakati biso bato toza na se bamontant wana, bakati biso. Baretenir yango eza impôt ya l'État mais papa, oyebi ke motu nyonso esengeli afuta impôt. Impôt, même na bamboka tozala kofuta, mais ezalaki brusquement boye te ke boretranche moninga mbongo mbala moko lokola awa boye. Bana bazosala examen, bami-session, bana sixième te, bana nyonso bazongi bazosala. Yo olakaki déjà bapréfet ke awa na janvier na kopesa bino mwa mbongo na bino wana, okoma mbongo baretire mwana soki asala examen te, lobi réputation ekobeba. Wana ya biso baparent. Ke baparent baza incapable. Zela, yango papa. Salaire nano ezalaka combien? Papa, zela, yo okoti na fonction publique depuis mbula nini? Depuis 91. Depuis 91. Na 91, ntango okoti na fonction publique, impôt sur le revenu professionnel ozali kofuta yango te? IPR ozali kofuta yango te? Ezalaki kofutama, mais na modèle oyo te basaleli biso. À l'époque wana, na 91, ozali kofuta to nini? Wana bazalaki kolongola yango, ezalaki lokola ya vol malin. Balongoli yango, koyeba mpe te ke ka oyo basali bino. Ezali lokola vol malin wana? Kasi obenga babengaka yango lokola vol malin na sens nini? Soki ozwaka 50 000, bakokata ata mosusu 3 000 ou bien 4 000. Otikali na 56 000, 47 000 maximum. Oza kozwa 48 000. Lokola na 2009, l'heure tobima so 2009, tobima, barejeter, tozalaki na salaire ya 48 000. Soki bakati bino banani, 2000. oyeba te ke 2000 wana bakati oyo ekopesa mpasi mingi te. Oyo bakati brusquement boye, omoni. Sikoyo eloko nini oreproche na démarche na bango? Ezali pourcentage oyo bakateli ya 15 ou bien manque ya communication? Mpo olobi ke bayebisaki bino te, bayokataka mbala moko. Na manque ya communication, na ndenge bakateli, epesi biso mpasi makasi na motema. Moyen to se retrouver eza te. Soki basololaki kaka na basénégali, fallait bainformer mpe. Basyndicaliste mpe batikali koyebisa bino eloko te? Eske nde bavandisaka biso na Golgotha tika boya, basali boye, basali boye, ezali rien, eloko moko te. Toyoki kaka bongo, todéfendre bato mosusu bazoloba basyndicaliste bakendaki réunion boye, o bake boye, bake boye, tokozwa solution nsima. Ti lelo bango mpe basyndicaliste, ndenge bayaka batelema na Golgotha ke bainformer biso bie, baleka na babiro. Basali yango mpe te. Ti sikoyo. Papa, yo futamaka na banque? BCDC. Ah, ok, merci papa. Je crois que bandeko baza kotala biso, toza na place Golgotha, boza koloka barevendication ya bandeko. Navandi na se boye, na sili na botosi, taswa na papa. Papa avandaki bomoneki, papa alongoli sapato, atikali na chaussettes. Baza na aire ya repos, aza kolia mwa nguba na ye na se ya nzete, aza koleka mopepe moko malamu. Tozocontinuer kokoba, toluka mpe mama nini, bama baza kokanisa na retenue oyo ya 15. Papa, merci na yo, totiki yo. Na bino bato boye kointervenir, mawa nini boza nango mpo na biso? Te, biso nde toyei koyoka mbe, toyei koyoka mbela na bino. Biso tokotia yango, bakonzi bayoka nini oyo batata na biso oyo basalaka na fonction publique bareproche bango na démarche oyo. Toyoki makambo olobi. Olobi manque ya information, ni basyndicaliste ni bango moko bakonzi batikali koyebisa bino te. Mais ozosi ndenge bakateli mbongo yango, bakata yango bongo te. Yo moko ozobenga yango vol, vol malin. Donc seke bakata yango na ndenge moko bosentir coup te. Pesi baexemple, ndakisa fo futela bana 6e minerval, mofuta yango ezali te. Soki bana na classe ebebi, kozala lokumu yo nde kozala na se. Merci papa. Tozwa bamama nde tosukisa. Kombo na ngai Monsieur Kitoko. Oui, monsieur Kitoko, tokuti yo na bureau ya délégation syndicale ya fonction publique. Soki toyeba, ozali syndicaliste? Oui, nazali délégué parmi les 13 délégués du ministère de la fonction publique. Nazali délégué syndical. Monsieur Kitoko, à partir du mois de janvier, bafonctionnaire baconstater na kati ya salaire na bango retenue moko ya 15, oyo babengi retenue ya IPR. IPR elakisi impôt sur le revenu professionnel. Est-ce que avant retenue wana esalema, il y a eu une communication oyo esalemaki bien avant mpona koyebisa bafonctionnaire que à partir ya mois de janvier bakoretenir 15 ya salaire na bino? Bon, tozwaki yango na informel, hein. Tozwaki yango informel. Eza eloko moko déjà ke ezalaki sujet avant même des années passées là, qu'il fallait babanda koretenir bafonctionnaire 15 na mois de janvier. Po biso bafonctionnaire bazali koretenir biso te, baza kozwa eloko moko ka forfait na basalaire na biso. Baagent baza kozwa bango 1500, bacadre baza kokata bango 2500. Bon, sikoyo Ezalaki nini? Ezalaki mpe kaka impôt? Ezalaki kaka impôt, mais subitement biso mpe toyei kozwa yango kaka. Tolandaki directeur technique ya DGI, ya alobaki bayebisi DGI acontribuer na budget ya l'État. Alors bamonaki contribution ya montant oyo bango basengaki bango mpo bakokisa yango, il faut barecourir na baagent fonction publique kokata bango IPR na salaire na bango brut et puis na baprime na bango, po tozali deux catégories ya bafonctionnaire. Bafonctionnaire mosusu bazwaka prime, bafonctionnaire mosusu bazwaka prime te. Alors baoyo bazwaka prime na salaire, côté ya salaire banokata bango baagent 2500, bacadre 4000. Côté prime, po prime nde ezalaka ebele, yango baliki bakokata 15. Donc mpona baagent bazwaka prime na salaire, bakokata bakokata 2500 na salaire, 15 na prime. Na prime. Soki ozali agent, bakokata 2500 na salaire, 15 na prime. Soki ozali cadre, à partir ya chef de bureau komata, komata, bakata 4000 na salaire, 15 na prime. Mais est-ce que baelemo ntango bozwi yango, bino badélégué syndicaliste bosangisaki bafonctionnaire mpo bopesa bango information? Délégation syndicale, oui, elingaki kosangisa bafonctionnaire mpona koinforme bango, mais ce que gouvernement, ntango amonaki ke bafonctionnaire soki basangani esika moko ekose explose, alors gouvernement asengaki dialogue entre pan syndical na gouvernement. Base retiraki. Dialogue yango esalami déjà? Esalamaki, asalaki, et puis babengisaki biso na Fatima mpo biso badélégué mpo barestitue biso, mpo oyo bakendaki baza bapermanent, baprésident na biso ya délégation. Bango bakendeki, et puis ntango na retour na bango nde babengisaki biso mpo barestitue biso ndenge nini bayokani na gouvernement. Tokende sikoyo na tosukisa. Barésolution nini bozwi après, donc après avoir gouvernement na bapermanent basololi, ntango barestituele bino, quelles sont les résolutions prises na kati ya lisolo na bango? Bon, na kati ya lisolo na bango, gouvernement emoni ke ya solo bafonctionnaire baza na raison ya koréclame 15, po IPR non jamais bakoki kokata 15 na montant global. Bakataka na salaire de base. Ntango bafonctionnaire batalisi ke baza sous-payé, po jusque là salaire ya fonctionnaire eyebani te, eyebani te. Bon, oyo bozwaka ezalaka nini? Basangisi nyonso, nyonso basangisi, na prime kaka wana, na transport kaka, na logement kaka wana. Bo il faut badégage po IPR faut bakata ngo na salaire, na baavantage sociaux te. Yango bazwaki résolution boye. Gouvernement oyo bazali koreprésente gouvernement balobi ke oui, bayoki revendication na biso, kolela na biso, mais bango bakoki kosala eloko moko te mpo bango baza baexécutant, po loi ezalaki déjà adopté na niveau Assemblée nationale. Na niveau Assemblée nationale. Lokola Assemblée nationale bazali na vacances parlementaires, bakozonga na mois de mars, alors tosubir lokola baki babanda kokata so en janvier. En tout cas janvier tosubir, janvier, février, mars. Bakozonga sikoyo na pan syndical na nene gouvernement, bakozonga sikoyo na assemblée mpona kodiscute problème ya 15, kokata biso 15 ou bien bakodimine ou bien bakolongola yango. Wana sikoyo ezali lisolo oyo ban syndical na gouvernement na parlement bakosolola. Donc monsieur Kitoko, to comprendre, donc à partir ya le 15 mars, pour rentrée parlementaire esalamaka le 15 mars, à partir ya le 15 mars nde na badélégué syndical na ba na ba na ba na gouvernement bokokende na parlement, bokomeka kosolola. Mais opesaki elema moko, olobi na baagent oyo baza na salaire na prime, baza kokata bango baagent 2500 na 15 na prime. Ebongo na baagent baza na prime te? Baoyo baza na prime te, bakata bango kaka côté salaire. 15. Non, 2000, 2500 bazwi eloko moko baprix, donc forfait, hein? 100, bacadre 4000. Monsieur Kitoko, merci na mpona baprécision. J'espère que baprécision opesi ekoki koappesantir mwa moke population, mais aussi likambo ya retenir même yo moko lokwa oza délégué syndical, c'est vrai, mais bouger mpe na kati ya libota te. Perturbé, vraiment perturbé makasi. Tala d'abord vie ekomi mwa mpasi, kofutela kaka ndako wana, transport ya bana, classe ya bana, oyebi classe ya bana, même université lelo oyo nini, bafrais académique na bango bamatisi, alors bakata o 15, eza mpenza mwa. Bino bofutama na taux ya 17? Oui, non, tofutaka na taux ya 16 160, mais bakokata biso sikoyo 15. 15 na bon, bakokataka na taux global. Global ozozwa 15, donc ezali vraiment mwa choc moko, mais tosupporte kaka, totala ndenge masolo ekoki. Tozela na mois de mars, tokozonga su toyeba soki eloko nini échange. Merci beaucoup. Merci na papa. Ngai na remercie. Je crois que bouti kolanda ndenge bafonctionnaire balobi, c'est vrai. Bafonctionnaire, ndenge eza koloba Robert Bamba, baza makasi na kobenga biso soki makambo esimbi te, soki bazosala grève, bavandi na Golgota esika oyo tozali awa, batie cercueil, batie soit nkombo ya ministre na bango to kombo ya président ya République wana, babengaka média makasi: "Oyaka, boya, boya, bozowumela." Mais soki toye kotuna bango makambo eza kotouche vie na bango, mingi balobaka te. Oyo bato oyo balobi eza bato oyo baza na courage. Les deux papa oyo balobaki liboso baza na courage. Oyo tokozalaki na bango na se ya nzete, baza na courage ya koloba makambo eza kotalama na kati ya fonction publique, oyo bango baza komona malamu te. Mais aussi touti kosukisa na délégué syndical moko, monsieur Kitoko, oyo bolandi na kati ya bureau wana, alati chemise ya rouge, azali délégué syndical. Aexpliqué ndenge likambo yango esalami. C'est vrai, retenue ebandi déjà, mais ayebisi biso à partir ya mois de mars, soki rentrée parlementaire esalami, délégation syndicale, gouvernement bakokende, quelques membres ya gouvernement, je crois que ministre ya Fonction publique akozala, bakokende na niveau ya Assemblée nationale mpona komeka kosola na balégislateur, bato basalaka mobeko, bameka no kotrouver compromis na likambo etali retenue wana, parce que bafonctionnaire ebele bamoni ke likambo yango etouche bango. Ntango décision wana ekotaki na application, basalaki rencontre moko, gouvernement na basyndicat na baregroupement syndicaliste nyonso. Basalaki rencontre moko oyo restitution yango esalamaki na Fatima. Bayaki koexpliquer badélégué syndicaux nyonso, baexpliquer bango nde likambo yango esalamaki. Esika bamisaki mbela ya kokende kokutana na gouvernement ezali esika wana. Mais expliquer ndenge eza kosalema na baagent, baza kokata 2500 na salaire, 15 na prime. Na bato oyo baza na prime te, baza kokata bango kaka 2500. Na bacadre, baza kokata 4000 francs na salaire et puis 15 na prime. Wana ezali oyo baza kokata bango. C'est vrai, cette histoire etouché mingi mpenza bafonctionnaire, etouche kaka bango nde boza komona bango na esika te, mais etouche mingi babota na bango, parce que na bacondition oyo bato baza kovivre na yango lelo, kosala retenue wana eza likambo moko ekoki kotungisa bato, ekoki kotungisa libota, ekoki mpe kohandikape makambo ebele. Merci na bino bolandaki boso na Politique sur terrain. Trésor Kalafa azalaki na présentation ya dossier oyo toye nango sur retenue ya 15 ya basalaire ya bafonctionnaire. Robert Bamba azalaki na caméra, Précis Moyoka aza na montage final, Israel Mutombo na coordination. Boso na politique, équipe monene oyo komemela bino basango. Lelo tokoti dossier ya fonction publique, lobi ta mosusu tokota dossier oyo etelemeli yo. Merci.